Namoni mbula ezobeta epai na biso, me toza na lisolo tokobeta lelo. Lisolo bamama oyo basokolaka na bana mai, bana ba 3 ans 4 ans, bana na bakoma kopanza bango. Soki mama alataki kaleso kotomboka, mwana alobi. Soki mama alataki kaleso ya chocolat ya rouge, mwana alobi. Soki mama alataki kaleso na tombola, mama aza na bapoile monene liboso, bana bakomi koloba. Bokeba nde lisolo yango toye kobeta lelo. Ale toleka ya Ariete, lanse biso yango toleka. Ozwa mayele te yo, tika kosokola na bana 3 ans 4 balobaka, bazopanza masolo ya kati ya bamama. Ok, bye. Mbote na bino bandeko, eza wa bino mama Henriette Kilumbu Shevo TV. Na telemi lisusu awa, napesa mbote na babone na nga nyonso. Mbote mbote na bino. Tozali ya mpona masolo, toza mpona masolo baya mwasi. Atema moke esika nafandi, namoni ke eza mpe likolo mingi. Toza mpona masolo. Baoyo balali, Nzambe abatela bino. Oyo balali, Nzambe abatela bino. Mpe basi balamuki, Nzambe abatela bino. Lokola biso en Australie, biso tolamuki deja. Nzambe abatela bino, abomba bino ndenge abombaki biso mpe awa, po ba heure na biso toujours ekesanaka. Toza na choix te, eza ndenge Nzambe asala mokili na ye. Nzambe asala mokili ne, nazobongisaka ata na ndenge nini nakosala. Mbula ebeta lelo epa na biso ya baya mwasi, mbula lelo ezobeta epa na biso ya somo. Okota telefone wapi? Na mpe na ndako te. Bamwa mwasi oyo, histoire vrai naopesa bino, histoire vrai nazopesa bino baya mwasi. Mingi eza mpona bamama, mingi bamama nde basalelaka masolo oyo. Moninga mwasi apesaki lisolo, ntango apesi, apesinga mpe idée. Bamama oyo tozalaka na bana mike, ndenge bosukolaka na bana, oza mwana une année, mwana ba 2 ans, 3 ans, molinga kosokola mwana mai, bosukola ne mai na douche moko, soki douche ya libanda, soki douche ya kati ya ndako. Kaka biso moko toyebi badouche tosukolaka. Baya mwasi, toyebi badouche tosokolelaka mai. Lisolo oyo, mbula ezobeta epa na biso mpenza, ozomona ezokashe nga mpenza. Lisolo oyo, mama azalaki na mwana na ye. Ka nde moni bino bamama bomisa okende na douche, oza oli osokola mwana aire na ye, yo mpo kona kosokola, omoni mwana na bandi deja koloba, asi abanda koloba. Mama, oyo bana baza na ba 2 ans, 3 ans, balobaka, bayebaka mingi, bayebaka mingi, balingaka bayeba eloko eza nini, eloko ezalaka wapi, eloko batiaka wapi. Bana age wana tozalaka na bango na ndako, tozalaka na bango, balingaka koyeba mingi. Bao baza na bana mike ya ba age wana, na banzi boyebi masolo oyo. Mama, soki ozokosuka na douche, mema soki cantine na okota, soki na bathroom na salle de bain na yo, kota okende kosokola. Tika mwana wana ya 12 ans, tika mwana na ya 12 ans, soki ya 5 ans to 12 ans te, bana 3 ans, 4 ans wana, okosukola ye heure moko to kwa okosokola ye liboso. Baya mwasi, ezalaki nini? Baya mwasi, mwasi asukolaka mikolo nyonso na mwana na ye. Mwana na so asukolaka, mama na atala, akolinga kaka atala mama, mama azosala nini, miso kaka likolo. Mwana na alobaka mingi, mwana alobaka mingi. Bazalaki bana mibale, bazalaka age moko. Moko alobaka mingi te, moko bana na ba 3 ans. Bozomona bino bamama mosusu boyebi bona kosukola na bana bango, mwana bana na bino ti lelo. Ata na poto eza bamama mosusu basukola na bana na baage wana douche moko. Bokeba, bana bakosambwisa bino, mpo bana bazala secret te, bana balingaka koyeba nini. Mama bokosuki bapaya baye, bapaya kutu nanu te. Premier jour, le premier tour, première ya liboso kaka oyo kaka lisolo wana, bandeko ne, bacousine baye kotala bango. Ntango baye kotala bango, oyebi bana na bilobaloba, bato ya bibi osokolaki nena si nasokola, tosokolaka na mama. Mama, ntango tosokolaka, mama aza na basuki koto oyo, mama aza na oyo bombasi etonda koto oyo, tolo monene, mama asokolaka ngai. Bana sikoyo batala babikamwami, yo ozali ti koloba ndenge wana. Lisongo na koseka, ma eza koseka, ma eza makambo esalemaka. Biso bamama toyokaka te, tonga kosoka na bana ba age wana mingi, boyokaka paresse. Koza paresse mpo na nini? Baparesseuse mpo na nini? Ke okota osokola, oya kosokola mwana, bamama mingi basalelaka yango. Nabi eh, osokolaka na mama bien, tosokolaka mama. Mama ya nini? Eh, mama aza na baoyo eh, bapoile awa na Afrique du Sud etonda. Mama nde mwana alobi, bandeko babi eh, yo kaka monoko bakasu ndenge wana te. Mokolo suka lisusu kaka mwana moko wana bazosakana, ndeko na bango mosusu ya mwasi aye, bazalaki na ya mobali, bafandi, azokeloba makambo ke mama bango azwaka eloko moko apembe atiaka na sasili. Baya mwasi, soni. Mwana na amemi abi eh, eh, oyo komi deuxième fois mwana alobaka mingi boye, il faut napekisa mwana, mama atika kosuka na leki na biso. Leki na biso aza bilobaloba mingi, moyen mpo obete eza te, mpo ayebi na ye te, amonaka nde mama atiaka eloko wana, pado soki portese, soki pado ya basi, nde mama atiaka na se. Mama ndenge aza na bapoint na Afrique du Sud, Mponi papa asukolaka na ye te? Mponi bapapa basukola na bana age wana te? Kaka biso bamama bakokaka kaka mabe. Oyebi moko mosusu mwana asesu asesu gafe mosusu, mwana bipesa conseil. Mama yake nalandaka baémission na yo mingi. Oyebi mama na azali wapi? Mama na aza kutu na Côte d'Ivoire, ma aza Congolaise, alandaka bahistoire na ngai. Alobi: mama, nalandaka yo mingi, opesaka conseil, zwa conseil oyo ekosunga bamama, biso bamama oyo mama akoyoka te. Kaka biso mama tozala na bana mike. Nabaki eza intéressant po eza somo kitoko. Mama mingi basalaka yango mpe na so namoni esika mosusu bato babunda na babetaka lisusu, babunda likolo ya caleçon ya papa na ya mama, likolo balataka liboso ya bana. Mwana se baoka caleçon ya papa, oka caleçon ya mama. Bandeko, esalemaka, oyo eza très important, bonéglige yango te. Soki bozwi lisolo mpe bopanza, baya mwasi mosusu, mwana asali nini? Bapaya baye, baza na salon kaka nde bazosolola, kaka bazolia, kaka lengo mona biso toyemi bandeko na biso banini ya bakamarade bango kaka ya Côte d'Ivoire kuna, Bacongolaise mosusu alambaka. Mama kaka masolo loyenge, bamona ya mwasi, bamona kaka mwana azwi caleçon ya mama na ye, atia yango na motu, azobima ye nango ntina sababi nde azotasa: mama, mama, tala, regarde ça, mama, mama. Toyo ni bacamarade bafa koseka, soni. Azosimba mwana, mwana azokimisa koto na caleçon wana na motu, azwi mpenza caleçon mama atiango na kati ya motu, caleçon ya violet, abeti na couleur. Bamama ta makambo ya soni. Bamama bango kaka so azokimisa mwana, azokima koto tika mane mosusu aye kokale mwana, abimisi caleçon. Ta camarade wana mpe mpoli asoma o caleçon ya nani? A mokolo azalaka te, eza ya yo, seke eza ya yo. Baya mwasi, oyo masolo mosusu eza koseka, eza koseka, mais eza pasi, eza soni. Ezalaki soni soki ezalaki mwana na akenda komaka caleçon akotomboka. Kasi mama mpe aza na caleçon moko akotomboka, ekotaka mopepe, elinga kosala ndenge nini? Mpe place yango na mibali bazalaki bamama bambele na salon na bango kuna, bazosolola, basi mpe kote na bango. Eboso mwana abimaka na caleçon na kimi ti kote bapapa nyonso. Aso ndenge eza na lisusu kaka ndenge moko wana ebimaka ti bitumba. Biso bamama, nalobi bamama te, biso bamama surtout, tokolisa biso bana baoyo bamiyebi, oyo batalaka biso, baza na bana ba 2 ans, 3 ans, babandi koloba, oyo balobaka mingi. Bana na babombaka sécurité. Baya mwasi oyo bazalaka bazolala na bana age wana, mwasi akuti na bosa biti mokolo mosusu nde balalaka obi moko na Afrique, bana mike alaka chambre moko. Ndenge papa na mama baza na tani ya Adam na Eva, mwana na azomona, omona nde papa aza na aza na Afrique, azosala bisengo ya ngelingeli. Obi mwana alamuki na ntongo, ayebisi mama: mama, alobi namonaki bobanda kobunda na papa. Nde mwana mama nabi ta ngai nabunda na papa wapi? Abi na butu wana, ntango ava nalala, bana balobaka mibala babufu kobukulaka bango mina miziko. Ntango banda kolala, namoni papa azalaki likolo, banda kobeta o ti mama na komosimbaka mwana matoi. Soki na ye wana ezalaki bitumba te, papa azalaki kosala makambo mosusu. Soki nayoki so olobi mwana asali bagasi nini na ndako wana na bato ya libanda, etika kaka moke abima. Alobaki etika kaka moke abima, kala caleçon na ye, akende bima yango liboso ya ndako. Soki bazalaki na ndako ya clôture, eza na portail, akobima, bamama mo batekaka liboso na, abimi, azokolakisa bato. Eza soni. Biso bamama oyo tosukolaka na bana, tolataka bilamba na miso ya bana, bayeba makambo ba 2 ans, baza bana bo 2 ans, 3 ans, 4, bana mo bayebi koyeba trop, babombaka secret ya ndako te. Mopaya nyonso akoya kopanza sango esika nyonso kobima na ye, ezala yaya na amemi, bake kotambola na ye, ake soki mpo baboyfriend, mpo bakope nyonso yani akosepa bakope. Mwana wana, eloko ya liboso akokóma na ndako, akolobaka: mama, tokendaki na yaya place boye, basimbaki baya boye, yaya banda kosala boye na motu moko. Afundi yo po bakosaka te bana wana. Il faut tokeba. Kende kosukola mai, tia kantine na mai, kende kosukola mai. Soki oza na bana age wana, soki oza na bathroom, oza na toilette na biso, tozali neti toza na poto boye, sokola mai. Oza na bana age wana, osi kosokola, okangi ata liputa na yo awa mposa wana, olati bilamba te, ozwi siko bana na douche, osokoli bango mai, olatisi bango na bilamba liboso, otiki bango na salon, otiki bango bagame, bajoue. Yo siko ozongela kota, lata bilamba na yo. Mabe ezali soki yo mwana mama ozwi, osokoli, osokoli mai, baya mwasi, osokoli mai, osokoli mai, ozosokola bango mai na douche yo na bana, bozoseka kietekeka. Bana mpe bazosokola, bazomona nyonso, le devant na le derrière, na oyo evimba nyonso, bapoils nyonso, bana bazomona. Bayebi ke couleur ya caleçon mama ezalaka boye, couleur ya caleçon papa ezalaka boye. Eza mabe. Tozwa mayele, ozwa mayele te yo. Tozalaka eza mayele, mayele, mayele suka. Baya mwasi, eza soni. Mwasi abi nayoka soni nde nabi ya arrête. Nakolukela masolo mosusu ya kini oyo lisolo azalaki nango nani oyo. Biso bamama, bebe okoki kolata bebe te, bebe alobaka te, mais mwana abandi déjà koloba 3 ans, 4 ans, soki 5 ans. Olati yo mama mpenza, otelemi mpe mitakala, ozwi caleçon soki ya pembe, ya jaune, olati, ozwi soki popere, sino padi na yo olati. Oyo ntango tozalaka bapériode, ozolata yango liboso ya mwana to ozokende kobimisa yango liboso ya mwana, vosokola ya mwasi, eza mabe. Eza soki malédiction. Mama okosukola, nayebi te soki eza malédiction kosukola na mwana age wana, Mwana mwana makila wana, période, mwana mwana caleçon couleur ya mama. Tala mwana ndenge akobaki kopanza caleçon, mama ake kotiango shampoing na motu. Eza lokola démon moko kaka. Mwana abimaka biloko ya ndenge wana kaka soki bapaya baye, soki kaka bapaya bayebi, abandi kobeta masolo. Bacousine bayebaka bana mama: e mama, tosukolaka nde mama azalaka na basuki ebele boye. Mama, tosukolaka nde mama alataka eloko ya pembe boye na sa makolo. E mama azalaka na bapoils boye. Eza te badémon moko eza komisambwisa. Baya mwasi, nde oyo nazalaki na ngwana, toyokaka bahistoire vrai nyonso. Bahistoire vrai ezalaka lokuta te, ezalaka masolo esalemaka na communauté. Bato babengaka na communauté, nokota nini esalemaka, oyo omemi esungi biso, esungi bato mosusu. Bato mosusu e masolo na lokuta. Yo soko omonanga lokuta, fanda mokomona kopanza bapoils no libanda, ndoko oyebaka masolo ezalaka vrai. Soki omoni ke lisolo eza intéressé te, kokotala te, kokota te, mais ekointéresser na bato mosusu, ekointéresser bato mosusu. Basalelaka mingi, baza na bana mike na bayoutube awa mingi, baza na bana mike ya ba 4 ans, 3 ans, ba 5 ans, bazali oyo balobaka mingi. En tout cas, soki osalelaka yango, kosalelaka yango lisusu te. Bana na balobaka, omoi bana oyo balobaka te, baza na inani alobaka bien te, ya na banzi inani alobaka bien te, nde baza na babebe balelaka ngenge, balali na bango pongi, oyo baza na bouche fermée. Mais oyo osomona sa mingi bouche mpona bazalaka mibulu. Mwana alingi koyeba mingi. Mwana okoki kokosa ye te. Mwana soki olaki eloko, akolanda notina ndenge okopesa eloko. Mwana soki okosaki mwana, banasi bato nyonso: tonton tele aza lokuta, akosaki ngai boye, mama aza lokuta, akosaki ngai boye. Tobombaka. Tokolanda suite mosusu ya lisolo kaka boye. Koya nabimaka lisolo, nabimi banda profita, nabetaka lisolo. En tout cas, tokolanda suite nango, tokolanda suite nango. Nazongela esika nautaki, nabeka nabeta lisolo nango. Baya mwasi, toza na mbula makasi en Australie. Donc natiki bino, eza bino molobeli mama arrête émission. Masolo eza kitoko. Yo mama osokolaka na bana 2 ans, 3 ans, keba, bakopanza oyo, bakobimisa kabakata caleçon ya monene osopaki na tombola. Mwana abimisi, ntango mwana kobimisa, soki ozala na bacaleçon kitoko te, ata kobimisa ya minene wana epa baninga na yo, yango alataka kitoko, bozoka nde na sa tiaka na eloko ya bien te. Eza soni. Tozwa mayele te yo. Ok, be bokota, bomiya boni epa botiki masolo. Eza wo masolo eza kitoko. Mabe ya yarete eza wapi? See you, bye.